Isaponge onge. Isaponge onge. Isaponge onge. Baninga boyoka lisapo e. E. Bandeko, mbote mbote mpe boboto esika bino bozali. Lelo toza na esengo makasi ya bokutani lisusu na bino. Esengo na biso ezali mpo te tokopesa bino mwa liteya lelo, tokokabwana na bino mwa liteya ya lisapo moko oyo eleka kala kala. Yango ezalaki na eleko ya kala mpenza, ntango oyo ete moto azalaki naino kolia misuni te, banyama mpe ndenge moko. Bazalaki se koliaka mbuma na matiti na bankasa. Yango moto mpe azalaki koyoka malamu mpenza lokota ya banyama banso. Banyama mpe bazalaki koyoka moto. Talaka mokolo moko mbwa azalaki na baye oyo ya ye, ndenge batambolaka ebele ebele ebele, mbwa azalaki nano moke, akwei na kati ya libulu, mpe moto nde asungi ye, mpe abandi kobokolo ye, mpe amesani na ye mingi, bakomi lokola mpenza bandeko libota lyoko. Yango nde ndenge bafandaki wana, kosungana, kofanda esika moko, kolala esika moko. Nzokande makambo mazalaki kozela bango lisusu na nsima, bayebaki te. Mbwa na ndenge amesene kotalatala epai na epai, kokende mwa liboso, koyoka solo, kotala boye. Nzokande mokolo moko Simbilika aza kolekaleka, amoni bango nde bafandi u bato baza koyokana boye ndenge nini? Aye na likanisi ete akabola bango, mpe abandi koyebisa mbwa: oyebi, yo ofandi boye, oyoka ata mposa okende epai esusu te, otala bandeko bayo basusu. Mbwa alobi: bandeko basusu yango lisusu nini? Moto na ye asa ayebisa nga nyonso, totambolaka na elongo, atalisa nga mokili. Kasi Simbilika alobi: te, azokosa yo, azali nde kozwa lokola moumbu kaka boye. Ye abi: moumbu nini? Mbwa abi: moumbu nini? Nga naza malamu awa, naza na singa na kingo. Tabi te, singa ezali nde na kati ya bongo na yo, makanisi na yo. Mbwa alobi: tika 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 kolobaka boye, epesi lokola mwa nkele. Kutu talaka moninga na nga moto, toyokanaka malamu, azali koyaka. Ah, Kimbika bine, ah bon, malamu, tikala kaka, tikala na yo ndenge olingi bongo, kasi okanisaka makambo oyo naweti koyebisa yo lelo. Kimbiki wana akei, kasi mbwa etikalaki ye kuna kala mingi te, lokola moninga na ye moto aye, akei koyamba ye na esengo nyonso, basakani ndenge bameseni, kasi na se ya motema likanisi wana, ntango mosusu baye basusu bazali kuna, bandeko na ye bakolakisa ye makambo mosusu oyo moto alakisaki ye te. Ye wana alobi na yango, ntango moto alobi ete akende na bilanga, akei koluka mwa mbala, ye atikali nsima, abimi na ndako, akei ye kolukaka, alobi ya ntango mosusu boye zoo na ye kolakisa mpenza nzela na lombango, ye akozonga kaka na lombango. Akei, akei, tambola tambola, akoti zamba, kende kende kende, akomona kaka bandeko baye te. Atuna tuna epai boye, aha, moto akopesa ye yano malamu azali te. Akei, akei kaka kaka na eleki ete akutana bandeko na ye moke te boye, pokwa mpe ekomi butu mpe ebandi koyaka. Oyo atunaki wana amoni ndeke likolo akopumbwaka, omoni moto te, bato bambwa te te, namoni bango te. Butu mpe ekomi, abi abomana na mwa moke sika azalaki, atala boye, ayoki mwa lokito moko bo, lokito ya nyama moko oyo ayebi ntina te. Abalika, bamoni miso moko ekongengeki kotalaka ye pai pai pai, mpe ayoki lonkulu mongongo eyebisi ye: yo okosala nini awa? Nani atindi yo kota esika na ngai? Nani apesi yo ndingisa? Bima noki noki nte natomboka. Mpe mbwa atuni lisusu te, ye wana abimi sui, atala libanda boye esika yango ye azalaki, a ayebi ata nzela te, akozonga na mboka ndenge nini esika azalaka boye? Kuna moto aza komitungisaka, Ye wana akotalaka atalaka. Amoni esika mosusu boye lokola mwa na kati ya mabanga, nakota ata awa, nazela, nalala ata pongi. Po alembaki mingi, akoti wana kofanda. Ye akanisaki na makanisi kilikili, pongi ekumbi ye, ayebi te. Ntango alalaki, ayoki lokola eloko moko ekotambolaka boye, lokola mwa ndoto boye na nzoto na ye. Afungola miso boye, nzoka nde nyoka wana azalaki kolekaleka. Mpe abimi na lombango lisusu, akomi libanda. Or nzoka moi esi ebimaki. Azotalaka susu nzela: sikoyo nazonga mboka, nazonga ndako, nzela yango wapi? Akolukaka, atuni enganga. Enganga ayebisi ye esika nini okoluka. Naluka esika nani mbwa moko afandaka na moto. Abi eza mosika kuna, eza mwa nzela mosika. Soki omoni ma mai wana, ake komona mai wana, amati, atamboli, tamboli, tamboli pempe na mai na mabanga, ti aye kobima pene ya ndako na bango. Atali kuna na mosika, amoni moto afandi nye ye moko kaka boye, loboko na litama. Or abeleli makasi, mpe moto mpe amoni, bayambani bango wana, bakomi na esengo lisusu. Atuna ye: yo boni okendeki? Te, oyebisi mbilika yaki alekaki awa, aye kotianga songisongi, alobi yo bandeko na nga baza kuna, nakende kokutana na bango. Yango nakende kolukaka bango, kasi nalapi ndai, nakosala yango lisusu te. Po nabiki mpena na makama kuna ndenge nakende na zamba. Amoni ale uta wana, soki mbwa afandi, amoni kaka simbiliki boye, ale azali akobengana ye na lombangu, aboyi te simbiliki apusana ata pene na ye. Na yango lite ya lelo oyo tokosala awa ezali te, ezali kaka te te bato bafandaka esika moko. Mpona nini bato bakoki kofanda esika moko mpe bitumba bikoki kozala te, koswana ekozala mpenza mpenza te? Ndenge tokomona mikolo na mokili, ekowutaka nde ebandeli liboso na ino koyoka lokota ya bandeko basusu. Ntango ozali koyoka lokota ya bato, ozali kosepela na makambo na bango, okoyeba mpe efandeli na bango, mpe okoyeba mpe kotosa bango ndenge esengeli. Okomimono te yo ozali likolo ya basusu te. Ndenge mbwa na moto bafandaka, bakosungana. Mbwa ayebi te aza na ntina ya mbwa, mbwa mpe ayebi, moto ayebi te aza na ntina ya mbwa, mbwa mpe ayebi aza na ntina ya moto. Lisusu likambo ya songisongi, baye baleki nzela, baye basusu bazali na lolendo to boniboni, bakoyaka kotia bino makanisi mabe. Yango nde oyo elekaki epai ya mbwa. Nyonso wana eteya biso moto na moto na ndenge na ye. Kati ya lisolo oyo eteya biso, biso bato, mpo te toumela na mokili malamu, esengeli tozala mpe lisusu na koyeba kolia biloko oyo bilei ya malamu. Omoni, na ebandeli bazali kolia kaka nkasa, mbuma, ndunda na misisa ya banzete, misisa mosusu ya mabele ya bandunda. Bazalaki kobelaka-belaka pambapamba te, bazalaki na nzoto makasi, mpo matongi mpenza ya nzoto ezali mingi na kati ya ndunda, eza na kati ya nyama te. Yango nde lokola bazali kolia nyama te, ntina mpe kokende kobomaka banyama ezalaki te. Banyama mpe ndenge moko, ntina mpe ya kobomana mpo baliana ezalaki te. Nzambe apesi biloko ebele na mabele, bankasa eza ebele. Soki totangi bankasa to matiti, eleki na banyama na mingi. Na yango biso banso tozwa liteya liye na lolenge na yango, na makambo ebele ebele oyo ebombani na kati, tososola po te tobongisa bomoi na biso na kati ya mokili oyo tozali na yango. Na mwa eteni wana topesi bino lelo, totiki bino boboto boboka bino, nde tokokoba na bino mbala nsima na liteya mosusu. Boboto boboka bino, kotikala na kimia, esengo mpe bolingo. Tokomi mbala nsima. Ezalaki bongo mpo na lisolo liye, molobeli wa bino Leobane, molakisi Leobane. Bino banso bolingi koyoka masolo bokotoko, ezala na YouTube, ezala soki bolingi kokomisa mpona koyeba mateya ya lingala, bokomela ye. Numero na ye ya telefone ezali wana, ezalaka 07. 51 24 38 92. Nakozongela na ebandeli, ezali +33 7 51 24 38 92. Soki olingi kokoma na nzela ya makomi oyo babengi email, okozwa biso na nzela eye: Molakisi Leo Banem, osangisi yango, @gmail.com. molakisileobanem@gmail.com. Otikala malamu, tokomi mbala nsima. Boboto mpe kimia mingi omboka na yo. Soki eleki.